Bonjour. Bonjour papa. Bonjour. Maman Marie, bonjour. Ça va? Bonjour maman. Bonjour. Au panda. Bonjour. Bonne. Bien maman. En tout cas. Maman Marie, bonne santé. Santé. Madame Mouquet. Oh, mon Dieu, mon souci, moi. Je te dis ça, madame. Tu peux m'y battre. En tout cas, na ce pays, tu es un bébé, non? La bonne de la générale, la pays, je mets la maman Marie dans la naïe. Pour critiquer la politique à mon Kozamboka, c'est normal. Mais ma fille n'a pas de l'eau, ma vie. Oui, bien, Nicolas, tu as un dossier, moi, tu as un dossier, maman Marie Info. Oyo finga kabato sorba mal kuta ba mini diffamation alors depuis vendredi tozwa ki e tozo sa misere pour eso dans une précision d'abord que première dame azali plaignante dans dossier et maman a sa ki ba makambo ebele oyo boye bi ko finga bato ebele alors police ezali na mitindo oyo ezana buku yako landela mutu nyo sako sala mabe. Ezo senga plenia zalate. Plenia zalate d'office to construire. Eza misala mbiso. Toza wena pona ko landela bato. A charge ou a décharge. Lato memaki mamo to sambisi to sambisiye. To mouni ki delena mbiso 48 heures e koki. To kwa mtu kwa di kotine la parake. Me to mouni na nivou na mbiso. To pe siye mwa koke bisa a zonga. Tanto zongi se landa kon ne premier dame a bengi. Alobi alingi alanda ki na ba rezo sosyo. Nenge... Et bah toi là bas et puis pas finga qui paye ah bien non il y a mon maman wana tu connais tous les tu es là yawa pour maman après sa maman moi conseil parce que la bango après sa maman conseil y a mon secours tous ici maman Denise après qui singaï la news oyo ngana salaki amoni yangu mabe kas le kula aza maman première dame aza maman Assemblac. L'éducation oui. Et maman Denise a peki singaï na news oyo ngana salaki amoni yangu mabe kas. Le kula za maman première dame aza maman Assemblac. L'éducation oui. Ye akoli na maboko ya basango nango wana mama alimbisi ngai na news ungana salaki alimbisi ngai ayebisi ngai natika la kosalela lisusu te na misu ya papa general Kason soki nazongelele kambo wana papa general atindi bato bake kukanga ngai Mama akokota na yeli susute. Mama alimbisi. General asalaki musala na ye. Tuyaki na tongo. Na biloko kwa alina anote. Na biloko tuyaki na ngo. Ba, general tango ba bengi ye. Aye alobino na zoya. Akoti ba bengi biso na biro. General alobino. Ngaye na limbisi bino na libre mama. Na libre mama. Me ifoto bokende. Ba bengi ye lisusu bozo mama na mobali na ye na mwana ayawa ya mwana general da ke ya jibiso ndetu yawa mama alibisi biso general asale ki musala na ye adibula ki biso ndetu yawa mama aso kondene ngai na mwana pesa ka ye nzila te ngana kota kama kama politiki te au kota lisusu makambo wana te mama atika panjila wana ya kusala politiki ya kufinga batu Politique est un problème. Il y a une politique qui est finga bat. Je suis finga atika.